te utiliser ka papier hygiénique après boire kio mobala venir ando que le souci na makamusa na ngona ndako so bika mikolo pendant on atikili cela bolingo bando ko tena souci makambizo tala na famille bon tata mina nona on ite bon leki na bino te logo sali benga mona beta ko na likola ta $10 lobi na ko sauter no bano vrai ko sangisa nzoto eza libala te nde bandumba nyoso na babala basila ba posa nzoto na libala eza kamoko na lobanga nini kindumba na libala eza likambo moko me moko babongisa moko batike beba programme kana kité après beaucoup c'est lié au pays au boy na boy point ni difficulté nzala or na muke mikyo zo ko c'est la commercité ba so ba tsheba mesa na barabara ba o leki bango na nini vie bandroid la vitesse na difficulté kaka okuta kana aventurier kaka na tindi ngana zebi so réalité à vie o mani mboko so ko yebite o mona ka li soumanyi se fandelio na matière o mona pas ya batu na miso o souffrir atana ndenga so kaka envoûtement attention blocage compagnie na sala mondiale la kimi pour na taxe à payer les qui pas la technique qui bon tika ko sala aventure so yo kinga bien yo bi comment fanga na bete cop pour na zota 3000 wana que landa ma koloka commissionnaire na jean musika na zone na tinda wenze na tarabe moi si na check lito jeudi abimé na nga brisque bako saka nando ke tane bena lekelo kaka ngape programme échanger bele secret or nga kolombo na linga kata secret mukora mais na tinda le secret moi na suka masa toketika za taxi na tem so taxi on na saki mbonga ngona nini zo anga mbonga na futo taxi na kedo zongo na makolo 243 TV faut mon émission na kati faut to rater ata news mon côté merci Nabino Batouboza toujours scotché et puis branché tant dans le bâton on attend on a directement Mimi la japonaise babi japonaise et ba Mimi muto asala rale qui naeba bien merci beaucoup à toi Hervé Luzo le garçon de disque lelo na kata plateau nanga nazanga mokote nazana mutu o bino bobande ko benganga nyonso ke patience wenge lukela bisoye ate ya biso patience wenge kita sur le terrain o mekampe ko solana pasta ate ya biso ba mama bazoye besu sala ate na bandako ceux qui vraiment dans la même morale na muto na benga comme caméraman privé Moïse Maké c'est Doria la caméra panza directement image on a profité directement on appelle ça bonjour bonsoir pasta bonjour monsieur bonne santé bonne maman 5 sur 5 on a base vraiment du tout donc pasta donc on peut ça vraiment ba maman toli quand ndé maman bango ezalaka vraiment ba maman ba otambola na ko zanga vraiment ko ba ignorance c'est comme makasi maman ba komo lingara ba papa pona mbongo so mbongo ezato mona maman kimi papa ba maman bongo vraiment mekote ya ba maman bongo ndé c'est bolinga ofeleza laka moka msifo chango na nzela bolinga ofeleza te tango le biba maman zo kimi papa na ibandina par rapport à quoi et banandeni bakima papa balingana na kiwapi bakutena na kiwapi po bakima na kimana lo bandeke loki base basami comme mabeke balinga bolingo intérêt ceux qui asana mobile moi qui mobile za piaka bandiko changer bandiko ko kosa ko boya wala nda ko teli bala moko eza malonga moni mbongo ala nde wana mais ko kondana donc moni to wolela ko pesa faute na auto monité to ko koyeba mabe bandeli wapi pe comme na niveau binisi faute nde robos moni condition to sanango moko monela muninga te po na privilège o mona kwa bolole wana tikana matilai comment mobile so wela ko botsa moi si ba ne bele mo sana bicho ko bomba bano yakana bona mukilingulu ngulu te mais maman pe alingi tant ozo bota ba ne bele c'est maman pe bon alingi bota maman alingaka penza bongo te fo ko ba kuni mobile nyonso tichaka moi si na makasi nano mona libala te moi ça so mona kaka lingi boya moi c'est mobile kangi na makasi so ka sara pe ko tabomi combien de mabasi ba kota cimetière ko lamba mbamba na makamaki yanke basi mingi bakufa na cimetière mobile apesele ni 100 francs na famille mais abote bana ko nyonga ko pima ko bête ko maltraiter pendant moi si tu peux pas perdre moi na bango et ba zatale beni ere na pesa na basi basa ko bazoba azomona ki mobile azana danger parce que pesa ka venir esa molili likolo ba $10 na ba $5 azo pesa ko wana au retour na venir à vie na bino ko komela wapi oyebito monika ba $10 na ba $5 mobile moko kwiti o kuto so bata sensibilité bato so pesa o lokaza kana mbongo ne botika kwiti ko sala le côté o côté linzala na yo ndongo so ba 100 francs pa na ye o boy ko pesa faute na kwiti na ye famille ba mona ka musika ba pesi conseil o boy tambo ko tindiko ki komi danger mama de bered mobile nyosa ko sa ko linga mwasi lokola pamuna ndo ba zo bendo tanga ko bima na yebika ba point faible makomi ko monela yo o tikelo ko alibela partout ko kala ko na pesa yebite na mona mibalo ba bebsela basi ba copie belé mingi pena quartier ko fanda ka oyo
au fait na quartier moko ba jeune garçon ba na caractère moko mabe yo kwa wana ba linga na ndenge makasi ba force ti olingi toko bolingani boye ma ndo moni bu soto nyonso si do ba jeune ba na âge ba tu nyonso mais ba civilisé te na ba penser do ba garçon moko ba moins ba bangara makambo nyonso ya vie mais ba niko beta masolo minino ndre ba bonga soko kutai na e tobo ke na bara so malo to kwa meli de bouteille tourner bien moko pa tala ba vie na basi bazo kutana makambo ya ba quartier oyo faut triak et détournant vers le bouquet osaka enfoutement blocage mabala wana mobala so lani sako bana kili so fana no chez bango azayi moko kolia ne lundi ti dimanche za passe mais ami donc na bina lobate sanyo azayi ko tonda te akotso na kati bokoma mi bale bolia la wana bolala kana mo eza tala na baleki na e ale azu akotso na papa ndeko na mwasi bolala ka yazana semi ba so tarabino ko akede chitongo mwana ko bimana sengo ndenge nini ba fi moko med na so banoma kama mitala pauvreté mingi biso moko to lukango to kosa ke za enfoutement na so banoma kama miki omoni vi fotalaka kokolo to koleza grâce nzamba sali chance to bimisa un sauf difficulté ya meto komi mikolo mutu ntazuma ela kokola so memi fi na tengu satan na nzambe te satan za kolo masumu yo moko na miso so mona teke danger so comme lo liboso avec le coup ta mona te mataki mungonga mutasala ke mabe fa dévier bongo yo ndebo créer des gars remarquer na vie tala na quartier na ba no makambo par amour ba jeune garçon ba sali ba fautif a tie mwana ba tuzemi abala ete abwa kisaye akenda kolinga fi mususu kuna ebite ka bota wana zo tambola na ifena pas mona et puis rokama ou bien sa fille ngo ke moni moi sa botelanga mwana fi wana kizenge ora ba ke puko ba boya muninga na ngasa lokola nga yeso ka moni ande bwa kana bambwakela ozie ko suka e yaso mona ngolo kum or yepe second mutako zema lubi pour box sama ye yo moni bo créer ba dégâts payer à crise bana ba ye sans nombre na ba programme kana kite après beaucoup c'est lié au pays au boy na boy point ni difficulté nzala or na muke mikyo zo ko c'est la commercité ba so ba tsheba mesa na barabara ba o leki bango na nini vie ba android la vitesse na difficulté kaka okutana kana aventurier na zo mama kama mike ya ko moni ba ndoko na biso okutana ba fautif ngana sana nde kwa moi si propre ana je ba 27 ans comme na bana misa tu tata na chiche ba tata te conseil to pesa ke kanga na oya ki parle ko tana o alingaka liboso ba le so ko tendenga zala ki roboya maningaka na vérité lelo abala fi moto yeba mekene pa na bango okokamo to ka basango garçon ko ekomini ka garçon wana il est très atangate mazai na sens sa vie ko pesa vie forme lelo yo esenge monani ya lingaki makambo ngai mibala mituka ye o ko mona kazo pela fo mitique mais talele na so bano par amour ke ba na vitesse na vie mama na pesa conseil musala zo sala lingango okuta mtu msako luka beto conseil pa bwa kisa po ko mandenge mo ko na manka boya leo ele ba musala ezana ba caprice nango so za persévérante au moins clair na vie attendez misala te pesi ba te 5 baliki na sengote bakuta pe ba difficulté et là comme rabiso to za na posa bisengo sa to le kana nzelo pasa bisengo pesa po koma na rond point de moni fautif kena ba église ba kena robimsa mabo ba mo ba sala ka ba kosa onza matika bango ah seigneur otikanga bazo kende église ore ba sambela ba kota lola ya ko sambela ke nzamba bamba ba pota na bango ya mabe ba sala lukande lola ya ko na église ko za la 1000 10 ya ko luka lola 9800 non 9 point bata ba manka ba comme si nzambela ko yende mtu fautif ya tinda ba na makasi na zo pesa ba conseil sérieux ko landa biso be scroter bana mibalo zo mona oyo na kozala pia kana teki faire na bimina baba na monyo na bilambo na latila choyo na choli te po monika alinginga minge kuta na période de crise corona aboyi ba retour yo ba camarade kangama na ye nde batina ka zoze minoki nde laksi kangama na ye mobala ko botela yeyo ko yeba na lo ba vérité so on dit minga merci vie ata kamia za sika na descente batela frein so pèse confesse petit magasin descente bito ça l'accident na c'est so ko boy ko yoka jamais otala ko lingaka te conséquence c'était ya yo combien ko l'examen de taba fi bazo se plaide de na 59 60 ake suturango zemi ora tang université ke ko tenda ka dibala na zemi français na si c'est qui na classe ko moti na ne bana ba sur ki ba lutte va prendre les marmites il va papa il arrive et verere na zo ko bisa yo tala ba je yo ko perdre et otanga yo ko pe ki se na se minei ngaza ka loreya ngane kona za ka loreya ya sema loreya yo tala na zo ko bisa
Vraiment, pasta. Pourquoi sexy? Nazem c'est ma vérité. Vio zomo na tala toyo kaka nzambe nanga tema. Na ebingane na oloba na bibiso mi mama toza mi tema makasi moko. Mwana mobile sur zo tia piège ko kwesa yo ko yeba tika sur le piège. Ando ça be konza bomba ba 2000 ba 3000 a teki fere ku fana ndako. Azuma $15 a bombi a zongo pantalon. Azu a chango bougie a repasser ko utizine. Azu bifa kala tongisi pa tailleur. Et quoi katika pantalon moko. Azu Android a tiré ka kota Facebook pour mana ka solo la mingi. Tango royal azu sikemo ka somba lokola mela négligent atika pembeni. Tango zokota ka na ba kamera kutana ka ah ça va enculé. Bon donc ba français ba moi makaso ndre ba fanda na poto mingi. Nazo ya biso escroc yo. Tango pour ya on bonjour bonjour. Lorsque batabia ba yambinga koteri likopa ba sala le kiki nzonzi mko ba ko pikola ko yeba tala na sekina na yebi ndeto fonctionner ngamo na lo ba na yebi ngana ko sala konza moi si pena na boko so mbata secret mais ce qui moi c'est no ça ba dépasse ti on dirait que na chola ki bo sala trop maki zone ngamo na ton na defaki ma pa ma fifi oya makasi e konza zaka na cho mutambu yo betan au mona ngana tendo secret na maki na pe boko saka na olia na ngango te yo na nga alia kaka wana mobile na bandilo kuta ngabi loko na koka ngote na liango tellement trop na lemba nzoka nde maya lobo ngakolo nango na oya biso ba secret kwa tatala o monde challenge toko yebi page na loba te tali yo ana loba na livrer mi bale bo même singa kutunga monde na loba ngana sambo na ngai na ko leka partout ba ko kananga na zo pesa technique yake bo tika ko sala ba fantir soko yo kinga bien yo bi comment fanga na bete cop pour na sota 3000 wana ke landa ma koloka commissionnaire na jongo musika na zona na tinda wenze na tarabe moi sina check lito jeudi abimela nga brisque bako saka na ndoke tane be na lekelo kaka ngape programme changer bele secret or nga kolombo na linga kata secret mkoram mais na tinda le secret mwana suka masa toketika za taxi na tem so taxi on dirait na saki mbonga ngona nini zo anga mo mbonga na futo taxi na kedo zongo na makolo wata na tem petit taxi ale matin na personne mbonga tigali on se verra babi sa voiture ça on se verra tabi so de mepe kuna ka na ya bisayo tano baluka wana mapa mama koko defa pona za piaka aussi singa mbongo nyoso na visite mama ko pianga map wetkeli ka makasi pesa peut-être dans ça va tenir son basukali mais autre dépassé non ya biso ba livre ngana livrer biso ngana na bebi nanga ngana zo ba utuninga ngana mi livrer na de ça ko oh na biso tala na sekina tala soko yo kinga batela corona ne kenga pia ozomona bandeka ki sasa te ba mwana ba pumbaka su mingi te pour ma papa comme pete likola nzala nzale ye na ya biso yo kala sai bo fana poka be bandeka ba pumbaka ba onyo so 12 nzela moko bandeka na e bandeki yango e se batambola su nzela moko basanti ke tozo tambola groupe tozo tonda te bandeki bakoma mwana pumbwa na ndenge na yo somo ka pumba muninga zo sela muninga kene bonga pu a pumbwe kolia lisanga bazo tonda te babi yebela soki bandeki ba ke ko tambola groupe komi kaka bongo yo ba soso akala bazako bota bana 13 14 po balose bando ko nzela lelo tambola partout ba soso bakoma ka soka dise mi bana misatu omona moka kufina kwa choka na nzela ozomona te soso moka kufa bébé ozomona ke soso wana nzoto na ete kwa shokori ya soso telisi nzoto soso kanga nazo livrer nazo wana makama mike mboko ndeto okenda wa soko yokinga tekeba ndeko conseil okoyeba nani asa malamu nani asa mabe vrai mobile aolinga mwasi pona venir conseil ya moninga na pesa ka ba schéma mibali botika kuchaba na basi batu mal à l'aise parce que mobile à venir ba très bien au quoi mon bal à venir à partir à soucier ma cam non face à nous presser par rapport à ça rapport sexuel mon bal ka Tokyo hotel en zone utilisé non le ballon ma mamike quand on a $20 te a utiliser au papier génique après boire qui mon bal à venir en donc le souci na makamusa na ngona ndao so bika mikolo pendant on a atikili sur la bolingo on donc on a souci ma kambizo tellement na famille bon tata mina non on a été bon le qui na bino te le gars sel benga mon obeta comme na bikola ta $10 lobi na ko sauter no bano vrai ko sangisa nzoto eza libala te nde bandumba nyoso na babala basila ba posa nzoto na libala eza kamoko na lobanga nini kindumba na libala eza likambo moko me moko babongisa moko batike beba
on a loba so yokinga nde ba farfole ko ina Congo zala mutema munene ko landa concurrence na baninga te mutom tuna fina e bele ba na mona ser moko ba finga ke yuma lingi makamba logique on a ki logique na zanga na mobali ba finga e komba feza la boy le lo azo mobali ndenge nzamba tinda amemai na poto na Londres ba ser na inyo so ba sanga mobulu basi banani tala ba ko senga mbongo na code l'air inyo tindela nga code ya miso ba ko te ba pilipili tilelo le kuma okende babar na mibal malonge kenda wa akoma mama modef si ba pilipili na wenzi na bite ke sa mabe keba na vie non ba no par amour sala contrôle na bi ko boya mibali te me checker ko pes yongo na zo pesa périmètre vrai mobile faut ka souci na yo ko le ka yo moko ngaso na lingi no za posa sexe no kite posa sexe ça na ngome dikam tu fona ibaka na te so comprendre na ba bepi mwana mwasi zo kan bala lunga mi ba no na ba go yo lingaka en plus faut eba ko zaga te ke faut moi ne digete nyoso tout moi chingom bazoka atoza na nzala saka lokolo tondi ko seka moi seka halo ko mobali te ka te ko seka moko mutambu yo zo seka kuna bazo talo na système ko pesa bis yango yo ko seka ya ma telesi te seka na ma eza piège to zo seka manzaka misa pielongi moi so ko busa lokwa Kardashian tout là nous ont tiré na pesa ba schéma atozo prier ko seka prier makasi te difoza mibali prière côté basi ganga pena la temo que tozo prier tolu comme limanzam so ça prier na mibali ba pesa chef intercession moi si prière avec tanga combat Jésus na moi sonnerie Jésus o musako pe keba prière na moni et la msinga nzoto feza moi ça fina ngaye ye yo ka na pesa ba chema tala so yo kinga na fungo ba harmonie anje ko kitabe ngote moi si tambla na modération likamusu zaka na douceur ba réponse moi j'ai peur ba réponse na moi na iba kite stratégie non pas ça conseil et puis dans le bar chaque fois ça a un comportement bachel mais n'esprit pas c'est logique pour tchel ça jamais na air négligé na ko sauter so yo kinga bien ça madame nanga zalo ka tchel pour tchel bo linga na kana 12h05 amando bon so chemise on te libali sali 6 mois so bo komi 14 on te bo tabana na bakoko ko kanga ko na bina ba ko katsa presse tala moi ça zo katsa presse simbo dans le bout quelle affection obimisa budget ndengeni atambo basimsenga photo si to silisa na ndimila ko takasho pona bolingo oyo adama tika lola likola mbuma témoin zalaka foyeba yo ka rapport négatif banyongo na kofuta koma nini mama ba père mobali ba rapport aboete mobala kotina mutoke ozomona mutoke na te misisa ko tambola makolo vraiment kokota zota bandi ngana kokate comment bala kutoka na kosana na lupangu mais en tout cas basi misusu mobala zaka na logique yo kuma ko soigner c'est les nyos bozo la ka mbabola tout nanga ko lamba avant ya botelinga moto est-ce que wana ba rapport bilo poso bo menanjoto ndunda samusuni vraiment moi ça mais ça ndenge ni nyoyo tala sexinga na zebi seba pitala ona alo baba périmètre bo chema kambu kaka mobala mbanga zaka sérieux commissaire songer na quartier tala mobala comment kotonga likolo comportement moi si o irritare ma fifi ba sona kitena c'est là qui yo tant na benga ko mbekte po ani repé ana zaina pa be moko boy na biso india yo repé mbali bako kabwana yo nde boko kabwana moi si na yo kisonge posta eloko nini esala que moi sina mobali basali bolingo na bango en cachette tout monde ba publier yango ou soit ba se publier et puis nini osala ki en cachette na bino yeba ngata to lingana moi si to boy na publier par rapport à quoi ma caméra na est-ce que ça ba kabana so som ça ndotonga so som ça so mususu alors ils sont so sabeti so ko ça ma benga na nika yo jamais so so ta pierre mbonga libala te ma ça rapena ba bo kilo ato ça rapé bango na yebisi yo ceux qui m'ont amené tala oseka na so makama mike so yo kinga bas mukili fote ya biso toza na période mo faut ça la attention mama ko linga bilinga linga te linga mobalo motema estindi azala piakera zana so lingi masi na mobile na vérité au moins na faute na été mobile so lingi masi na vérité ata moi ça na ba difficulté ko bombango nga masi na ngata zana na ko défendre pour na lingi conseil na opes bot mibali pe obanga ko sambwisa basi na miso bato za mabe mobile ko fam na mona mezo salite olinga ke comment na mona rango na miso bato so betela masi makambo akalo bato bayibite bakoma na commune mususu mais bo botana masi mwana esa pona boya yo na ko sauter c'est quand libala bomba nga kutinda sakana baka mwasi
ata na beti ovimba bokilo balobaka na tutanaki na porte ya ndako lobaka lupango foto longwa porte ezotutanga trop kuviringa naoyebisa yo vraiment sa bombaka mobali ata na banyongo ya quartier nauti mosala 20h na epiaka yango moi nalingaka te mwasi na ngai sonisa bato na quartier oyo tu batekaka soki ozosonisa bango okolongwa libala likolo na bango mpo ozolivre ngai na bana tokolela wapi vraiment si phase na coopérative na bato to ya quartier ntango na epiaka directement bika e papa epiaka bima kene pa makoko deux fois fufu et puis soki boliaka 3 bikolo erako deux fois 5 po atya na avantage kofuta nezaka koswana nakosi makoko na oyo kobeba wana uyo moko baki na pi wana ti mama nako deux fois sute et puis mpe inapesa bambongo ekata na luka bamba na kola nzete po oza kwa bokabwe pa dépense nete so comprendre okoma on aloba na pesa ba schéma kaka na tindi ngana zo biso réalité à vie omoni mboko soko yebite okomona ka lisuma se fandelio na matière okomona ka pasi ya batu na miso o souffrir tana ndenga so kaka enfoutement ato blocage compagnie na sala ka mundela kimi po na taxe à payer les qui oh na koti na lera mabesa lisuma botei batu be pona nini comme bokom si batu na engagement sanga mutu na makulu muta de biso na vite na o manu vérité okuta mutu bana kate oboche bele abota moko oboti muke ala netoko olingi toko mais finalement comment ça batu mana lesi boy koya mukile zande ngambo boy ya moninga na pesa mwasi ba conseil mama tato lambite banda tongo ti pokwa mbebe kaoki likola nzala so monika babeti porti kokoko kende tala kitata la sukola mbebo na munoko na olemo luka kiri da chana munoko fungola porti kosa osaka soki ndeko baka ma koko yere tare misini nyoshe sili wanga tanga na yoka bena zimulangi apamba na so bima na onjo na ngezo sakuna papa kanzoka na somba kisi secret ke lupango ezana bomengo o sexy tala o sexy na pesa ba bija ko bomba ndako pesa ndako kilo ko samsa mobile papa bo kilo te moi ça genda ko tonga mobile ne pa bandeko ne pa baliaka te ali faire mobile tini ba fête moi ça Valérie ezate tala moi ça tonga ko pana bango kende fête na bango baninga ba ko sa ko bina yo ba simbi so bana balala yo ka ko bondela tala okay. Vraiment, pasta. O sexy nga fani. O ito se. Na lo makambo eza vérité, tala o seki mena so clair. Mi bali wana tsi le fait tsi la ka ali akata société. Sani na epondo pa mona ba Thomson eka uka. Yeka yaka na pima. Ba mona tina te, ti fait aussi ba leka moi si ba ka pa na iti. Bilamba ba changer po ba bina ba marier, ba sacha vie ba ko tena makolo ko entraîneur. Chawana. Na otala ngo bien. Na mwana makiba. So za bro faire wa ko le kapena wa. Ba ko tele na kiti na mwana muke. Na oya bisayo. Na sina mwana bo faire penda le kikota famille mwasi. Ba obenge yaka. Zo tro bikola masangu bolu kele kata. Wana sa. Bo frère même na mwasi na ndako pa balia ka bien te. Quel inzala. Ye peso kaika na famille mundako wana eka pesa rapport ke yoka aka na rapport malonga te kaka na ko pesa bino sango ke mama shikita linga kicha mwana ba rapport mwana mabalo aka na rapport musita alinga bote mama ko bata nde pays a récupérer ba oba ku faire na covid yoka ika so kabela $10 kaka mwana na pesa ndoi na yo yeso kabela $5 na tana bote ndoi mais bon tu vas ndoi pays mobimba o mboka ni bandoi ndoi mboko moninga na ba bébé kanai kendo ko se boko to so kibango na ebisi po na moni pays na mona maseki trop o mona na hôpital so baketa la mobala so ko se kola pa yo kate mama koko boti mingi mama pema yo kaye tiro pende koki wana papa so ko se pongelo kuta lo ka yo kite moche ise somba ta couche azaka nango te na bana ba vérité à vie tala on a lo ba sokinga na lo ba vérité réalité soko za na mobali ba zemi bela lingi kuita za na budget te obima lokolo ya lisuma ngam na jebisa yo luka mobali za contrôler via ta mela moko mi bala za nekenge sinon te oko matela violence anga chaîne a to pédaler oko tikala
ndimelanga na kosote avenir na ça bomengo te batumi ba pesi vi forme famille riche te Jeanne garçon tali famille papa tali vieux zo ke na manka akatela ko corner aluka za na métier moko ataba ko chola mais bimisala ke sacha ke ndako za la laisse azo sala musala bo ko chola mais za ne konzo batumi ba ke na poto bazana bandeko na poto take pe na mbonga malonga te akenda par esprit na quoi ta vie akoma pe vendre pe atinda lo ba code na lo ba no vérité combien de filles ba kenda ba mboko ko ba ngolo bo finga ndumba makoma lo na ngola zo mobala malonga par motinda ndako ba bike tona ya mona ngola moi si asungi ndako na bana makamba mike ke bana ba distraction maman oza tona bi oza moi si lokolo mbala sa no pondima boniko kachango ya nini ukabela nga $50 kale comme un projet lokwa niti nostalgie à vie mali kama na pesa yo pesa nga connaître lokwa nguma amela pe ma sera tiko ya boni boy eza te kufi nga bongo so zaki moi si ukokite ko kende Parce que quand on a une santé famille, si on a eu ma sœur a fait un biseau, tu as la cuite dans mon oncle. Normalement, on finit avec le directeur, on a coupé le mobile. Parce que mon aboya, ah tu n'as pas si vous êtes tellement comme ma case de l'État. Na lingira nya, na 2000 francs. Moi ça que on dans une makolo poto le quoi au tambo. Comme maman, basa na montre maman quoi sinini. Mi bala makoma makasi, une exigence. So moni mwana mwasa ke wenda so makolo poto biso batamoshe. D'abord nous va te rabiser senga mais ça te pas kokwe. Et c'est na côté ba et balé. Je peux montrer before di odinda. So moni kama sauti wenda na kitunga te tala makolo. So les assoins pour côté biloka chef ba chaka moi pom. Ibaya pombo nzo bi kwa za pe na moi lix. So moni kama makolo poto kota kitunga te. Tondolo na kati. Mbala langa. Mboko te mona makambu yo ne se madame do quoi ba visiter balingi ko ngande ko nanga ba kamingi na ndaku te yo ba ndeko no balingi ndaku trop pondo ngo ko tsaka su misunite pour benda bango ba ya tsaka ngo solo baka tsoka mabaku batongola na munoko boko lapa ndaku bi ko ya biyai po so o ka te so lemba solo bando linga sunte tsaka muke tsaibele yo mo paso belo tsela yo ka tsaka muke tsela ye ulika ko lio ko memango na ndaku solo na solo. On comprend on a... Merci beaucoup, Pasteur. Donc, c'est compliqué. Comme ça, alléluia. Nzamba qui nous santé. Après ça, on nyons. Tous les fans de biso nyons. Aucun église était à tirer au fibo. Au bel à katate. Qui sinon faut s'engager ninga. Mais vous savez besoin ça comme quelqu'un seigneur ou bain de ninga. Ninga na jamais. T'as commis chier. Il y a tellement ça pour ta corps na yo. Nous va ça gagner vie. So ko kite kufa corona yo qui est dépassé. Ko tchaba tout mal à l'aise. Ya banyangele kinga. Quand fait kufa. Tala mikolo na komola makana butu. Difficulté. Na boba visiter. Ko ya kanda ko communion église. Tozo lemba bango. Na bana ba voisin ngando la pipi karatien na ko lekisa pipi fort na Damas bana voisin ba liko senga tu aka pipi papa ngabi upekisa ki ya fa yao tu fais bo pekisa so na bengo batata mabe fournir ye langa pesi la bolo ka poussière à fufu bo pa kolena munoko po ekita ne te ça comprendre non pesa tala non pesa permettre o ça conjoncture na zote en vérité nzamba lingi biso nyonso chavi na système pour ngoma communier so ça na moi si misa moi si ba pito moi ça comme ça député na quartier so postulé beti ma kopo 50 000 si 30 na so mani so mena ka ndunda so ka ngala ni timbongo bebele tama ke lo wenza ke ne yemo ko so ba fi ya quartier ba ke tiki po mona ke mimbonga malonga ya ko pona na wenza ta ko ba budget ba ko so pona monsieur ko ba commissionnaire so ba wiliki oyo tant bando lamba umona mkemka sombisi secret tant basi wewe to gele no wenzo meli yo moko ateli bangonda ndam mona ba ko mo pusela moto ba ko mi banani baboy yebe tant ba ko kasola soso na masaba ndebeta masolo mo bala tese lo kutuba melaki secret ba ko boya ndenge tant papa ko songa bambota loku nana postile yo mama opesi mama budget mama postile na lopango mais bino bato botinda basi mbonga wenzo so komena papier lokola ko bunga ibala ne ko kufa Oko mena masina ndembi ndakala boni boy moi ça qui wenza zo songa zo senga muninga me senga ndi fatigue le ndambo azo pola mutekelo kwa mobali ibale ko kufa na sema 4 mois
Yo bato mama koko so bela zemi eleki kolia te na kokufa e. Ni bana na baza tala. Ozo quand ba simise bana musinzo quand bana na imo. Ah je sais bana tia. Abimaki na 8 mois, 7 mois, 9 mois. Bana ba comme quoi krrr. Donc na 3 mois so bota 4 bana. Ko le kata nan. Faut je na lo ba par amour. Ton a l'air mo bo doser. Tala mama bana o ba kola kana affection tata ce qu'il faut ça bien. Ba sa kana kana kala so pa. Mukenke papa nga chimicho. Mwana bangote. Kuna kapeleka atana mungi bana kapeta. Papa nga chimicho. Tepino. Ndako bana batonda kamini kapeta kabale kibutu. Ngo pasi makelele wana bana botika minduki. Poko tondeleki mingi. Ngo pesa ba shema. Mais ndako bana balia bien te mwana wa fanda nyelo ko bapu. Azo bana felite. Mwana zo fana susi lo kwa mukolo. Mwana zo regretter les réunions. Est-ce que mwana trop za ko za mukimu kabeti maboko ko. C'est moi qui suis en train de faire une réflexion. Moi, je suis en train de faire une réflexion. Moi, je suis en train de maman. Oh, maman, yeah. Et c'est de recaber la main à biloko na ba voisin. Moi, na côté de l'onge voisin. Au bibi na maman yoka ban. Oh, moi na voisin. La kemi nganga sa côté de l'onge kuna pas à part ça. Mais finalement, tu quand ça m'a pas. Ota a yebisa ba boni ya nono ba comment tu vas ça. Oh, ça me chaîne. Non, bah, ma TV, yango bas. C'est tout peut-être un mieux compliqué. Quand on est sur un châtiment, on a eu yango de vie. Comme ça, ça le simba. Ça m'a dit dosé. Dans la période moko ekenge. Contre-temps, ma bé. Landé la page. Yo kanga bien. Moni kolo muki. Sora linga ki yo tendo sokufa. Tu osa ebi yo. Changer méthode de relukela mbongo pas tim que ma pambolé là et landa. Yo copine ngo ki journaliste. Et simba tenanga na mbamba un jour aussi et simba nzelo batutu babongelela babonga mbala moko na PTT nzelo to zakana ba difficulté nango bana basi afa bakunda bafufu bia liboso batebisa pe bamu kona malam quand on est schéma ndeko soko batelité danger ko kota raconte na vina so ba mi batute o atambola pa bandeko aka munene te pour batonga kona sima rolia mama na rolanda baninga côté kopesa na tchola mana moyi mais na zoki enfant normal keneke no tala bandi so pesa fufu na ticket so baluki makamba comme le banaka ngana kena pa bandeko mwana mukazo tuna ba question de respecter à la police faut ticha kande ninyo yoganga na jotole to mama na tali pemena jotole fi yoga to mama yoga tam mama yoga ole la ande we yaka o saki le premier na zoki mi c'est pas tika makamba fufu o saki le premier kaka na saki le premier mais o ticha tu ya yo yoganga yo ngabi o za ko samba na vie na changer méthode ndamoko kolonga na lukela nga. Très bien. Merci beaucoup à toi, Nono Badiamant. Merci infiniment à toi, Mimi, la japonaise Yaba Mimi. Pourquoi pas à toi, Lucien Makoso depuis Bruxelles. Merci à toi. Pourquoi pas à toi, Bijou. Hein? Bijou Umbi, maman Yabane et maman sociale, grande sœur. Il y a Patience Wenge. Merci aussi à toi, Suzanne Ngaloula, ma copine privée. Pourquoi pas à toi, Rite Kindombe, ma copine privée, Francine, la patronne. Donc, vous s'abonner massivement pour nous corriger à ta news, mon côté. Donc, tout ça qui bon, on a pasteur John Toli, à peut-être qui m'a été. Donc, on a bino to kutani mbala sima. Bah.